Maître Jorai, Maître Jorai, le spectre toujours, naïe le sous na makamboyo, yasika. Bino boza komona makamboyo te, bino boza komona makamboyo te, bino bawario, boza komona te. Inosbi a détrôné Fally Ipupa. Inosbi a détrôné, a silicié Valérie a zui place naïe. Fally a komi wapi. Lelo, depuis sorti ya nzembo ya nani ya Inosbi, meme. Bozo yoka su tokoste sili ebungi. Na ebisaki binu nini? Inosbi a eko boma pena Fally ko boma. Abomie a zui pe trone. Babo makasoki mutu abomi roi. Ako maka nani? Azwa kabo konzi. Depuis 3 ans, oyo naze ko ebi sabino. Kutu 2 ans. Depuis naze ko ebi sabino, Fally tana e esila. Boze ko finga nga ba waru, boza ko benga nga ko intimide nga. Ba logique yango, bo banda ka koyoka ka pe biso. Bo yo kakananu biso atana mu. Dek, atana ba 5 minute yo, bo pesa ka biso 5 minute na bino kaka. Bo yo kakananu. Depuis 2000, doki 2019 wawa, Inosbi ko abimisi yope. Se botali ava kutu nzembo wana, ere Inosbi abimisa ki nzembo ya ozobeta mabe. Ezalaki avertisema, oya ze ko pese la penana ni Fally Ipupa bi ozobeta mabe pesa ka pas tozana stade soki ozuli kambu kabela ka pe baninga me Fally telema ki aza aigri jaloux alinga ka ba mezise misusu te alinga kaka ye moko nde a renye resultat ya ngoyo akomi na bes resultat ya ngoyo Fally akoi akomi ne tinyoka akomi ko trainer sur son ventre na mabele ye muto azala ki aigle akomi sika na se. Et l'eau à vos salles et sous souté à comment les canabas télévision t'a la bamande fois des ordres à zoko bon à zako bon à ma sous ou bien te aval les canabas réseau télémaque à commis moutaba palpitation à zoko prendre été à zoé batte ce qui a salanine n'abissa qui au bas des ordres au bazako même maillon en go bac boutalika sous baken piano au bateau batou au memi bantouré yo bape sakao ba conseil bape sakao le koum ya l'oukouta. Lelo komi wapi. Inosbi a demare yo bien. A pesa ki yo avertisman. Apre ko ebisa yo. Yo pe ba pesa yo. Yo pe ba lula yo. Yo pe ba kumisa yo. Eza la ki tana yo. E pui a el yo makambo ya Olandi. Era la ki si ba makambo Olandi. O tia ki tembe. A tia ki egle yo longoli. Me a el la ki yo pe lisusu nzembu ya best. Best eza meyer. Ye a la ki si yo ki aza meyer. Yo lisusu te. Lelo ozoko kalisusu te okomi ko lukisa bato pona ko demoralize ko destabilize promotion ya meme tala esika ezokoma na 2 jours kaka sa boostage sa featuring ye na ye kaka ye moko tala kalite ya image ya Inosbi compare na ba image na oswa diza mutu ya poto makambo nyonso ya poto azosala makambo na poto me mutu azosala ngo sika na ba province tala clip ya province na ba clip no ya nini ya mikili. Différence mouyena, différence mounene. Fally, bino na ba wangi, ere bazako kumi sakayo. Donc ba komisi yo Mobutu, c'est bon. Mobutu ba kumi sakye, ti ayaki ko bosana, ba makambu misusu na politique nenge tambo laka. Yo pe faso ba kumi si yo, okomo bosana nzela ya nini showbiz nenge zalaka. Okota kota banda kwa ngo nyoso, me chance oyo penanjambi apesa yo, apeso opportunité ya kokota kabanda kuwana me musala nde ozana ngote ozana musala penza te na maboko tala mutu neti ya 23 ans musala azoya nango yoka ba message na banzembu na enyo sonoti kotangela yo nzembu na ye moko ezana valeur album na omobimba pesika nini signification nzembu na ye eleki banzembu na album na ye belé sur le marché mwana mukia ba 23 ans azako composer nzembu azako tika pena ba evre, ba tibe, azako sala ba tibe. Meyo kaka na ba ambriye makaka. Likolo nzembo za na tina te. Tala albome na ya tokosi. Ba nzembo nini ezo kanga, ezo sala pena makamu na albome wana. Elo kote. Nzembo eza lisusu te. Makambo ya asenyema eza na kati te. Apare enku ya daju. Yangonde za kosala ko eza ezo me malbome. Nzembo nini o Fally Ipupa yembi ye moko. Toza koyoka pe to sepeli nango. Mna ba album na tokose oyo. Elo kote. Na loba o na loba te. Nga naza mutu na yaka na verite. Na sala kanalizi na nga na ndenge ya logique. Na kipaka te mutu oyo to kuna.
nzembo ya meme oyu faso falia basala basala ba appel ya ba challenge seri nyos basala ba challenge ba banani u ba mbutalikasu banani ba petike ba kene u ba mba vesana bango tu ba tin ba senga ba tubasala ka ba challenge ya miziki na ye me zero botala ka ba challenge na bango ya ko forcer pe na ya ko forcer pe ya ba ko ya communauté na biso kaka botala lelo ba challenge ya inosbi yango deja ba mindeli na niveau ya ba Dubai bazosa la challenge ba chinois basali challenge ba enje pe bazosa la challenge sika oye ko bokolo banani mutu azako tinda mutu bango mutu ya niveau ya Dubai azosa la challenge na ya ba mindeli bazako tinda e banana yo pe holandais zo continuer ti lelo banzembo na e komi international fali banzembo na yo eza kusukila na milie ya banani oyo ya bawari na bato balinga bala ba kirozita koyoka lelo inosbi ak detrone yo asilisi yo pouvoir azui azueli yo trone royaume na yo eke na maboko ya, ya inosbi ozali susu elo kote okomi moyembi kaka neti okomi neti banani bafa banani yo te nani inos banani barobino mundibu yona ba gaz mawete bokomi nivo moko mutu neti gaz mawete azoko ka lisusu te azolinga kota bitumba bitumba ya defaite di bitumba de chance yango ezape bien po ye mutu azako lela faso ba de ba silisio ba detrone yo na pouvoir ba silisio nini pouvoir ba silisio pena nini makila okomi eloko pamba depuis likolo ba betio chambre e okoyi na se okomi neti nyoko okomi kotrene na nini sur le sol omoni efe ya koyemba kamabe efe ya komimona kake yo okomi ozako bosa na ke mobutu asukila na Maroke pa president ndenge wana ba milliardaire asukila na na Maroke biyo sika ba pesa yo chance ba pesa yo chance pena batu nyoso bazako ganga to batokosi na weza kosimba te ozako sala bien te ozondi mate lelo zongeli studio opesi nga raison nga mutu aliboso na koloba ozonga studio une semaine ya tokos de na ebisa ki soki ozongi studio te vina yo eza kosila carrière no musicale eza kosila mikolo inosbisika akobala pe mwana na yo direct soki baboti pe mwana kosala pe kitoko parce que inosbi ako yako botela biso pe nani bébé tigre po ye deja za jeune le tigre akobotela biso bébé tigre na mwana na yo ekopesa pe kitoko apesa pe force balobelaka yo po boye eko donc osili pena fali carrière na yo ekomi na système ya ba vesa carrière na yo ekomi au dédication na ma, na ba vie ba vine timbutalika tellement que mal chance eza kolanda yo na bilobela ya kolobela kambatu neti ba kofiolo mide kozala ingrati na niveau wana bato ba sali yo bato muto pena azuita na ye ya kochona orchestre na ye afutelo ba billet avion afutela yo okota avion ya pamba hotel ya pamba okoti studio ya pamba me lelo bokomi okomi ko l'accès ingratitude oko évoluer ndenge nini yango ba benediction ngo nyoso nzambe azobi misango nyoso na vina yo na maboko na yo aza ko pesela ngo inosbi ye muta ko konza yo au konza miziki mikoloyo parce que okoti na makambo ya miziki soki ya soki riben soki ndenge nini inosbi muta bandaki makambo wana eza makambo na ye eza do na ye ye muta ko konza makambo wana eza yote yoza mutu ya rumba ata okimi kuna suka na suko kozonga na rumba au eza makambo eza na banzembo oyo ekozwa na ngo disque kozwa disque d'or eza signification ya nzembo kitoko te banzembo neti independance chacha table ronde ebeta ti lelo ebeta kana ngo me disque ezate meza ba evre yango ne nazo komona epai ya inosbi boyi ba ye ba trophée na ye ba disque nano azwa te me yo pe eza tibe holandi eza tibe eza evre nini oyo meme eza deja tibe faso eza kokende eza deja tibe eza evre parce que signification na kati nano nzembo eza na signification me tala sika ba video capacité oyo HB oza danger. HB oza fort. Conception ya boye, en tout cas, il faut qu'on a la génie. Famille ya ba génie, inosa, famille inosa baloume, famille baloume, famille ya ba génie, eza ba, ya ba débriarité.
fali oza debriari na niveau ya musique ba oza pe oza sala musala na yo bien me faso baza ko memela yo makamu ko kumisa yo na niveau oza ozaleli ezo simbate yango na tozo ya kolobela ke oza bien mais na niveau anate niveau anate poso to tie pièce contre pièce boye lelo inos biaza na nzembu yo za na album toza ko mona balance ozo sim ezo simbate to tie album lelo ya mianji mi demo to tie pe album na yo ezo simbate oza sus oza ka kanase oza meyerite oza ka debriar toze la sikarmoni pe to compare yango soki oza la ndenge nini a part ça en tout cas naza ko souhaiter bino weekend elamu to komi tozo kota deja ba weekend kala mingi te boza la na pema boza la na kimia one elongo mutu oyo akobenga ngapona kofinga italie po eloko akozwa ekoza la sushwa na ngai te kozala na maboko ya mikonzi ngai ekomi makambo ya justice criminelle eza traite criminal treat yango na sika naza ko tinda ba numero oyo eza kobenga ngapona ko pona buzoba kuna bango moko ba ko sa charger na bino oye na si video na nga oye koyoka nga soki ozana contre-état et contre ozana idée contraire na onanga tinda ka chata texto ya bien soit komata na message na siawa e ko sala pe kitoko me buzoba na lingite on est dans les bons inosbi courage sali musala kitoko en tout cas o epatenga yi na ndima kiteke video ya boye eko bi mapenza na conception na boye conception na yo pena na video na ndima kite me o sipandinga o epatenga pena courage biso bato botolinga ka banzembo deja naza na nzembo na yo deja na sina sombaki na nzembo na yo courage bino pe ba misusu ona no bosombite bokota bo s'abonner oya ko télécharger directement boko ta kapena ba chaîne na bango bo s'abonner ka po botala ka makambo nini baza ko sala 10 jours au jour en tout cas pa ciao on est dans les bons.